mingi nanga mot de passe pona banda ko naviguer. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Napesi bino nyonso mbote na bino nyonso bana na ngai nyonso ya poto ya Chisansa bisika nyonso buzali baoyu balandaka ngai baoyu pe basepelaka na ngai nyonso. Merci na bino baoyu nyonso babengaki ngai pona jimero liboso yelekaki bobengaki ngai bopesaki ba encouragement na bino ikomaki. Merci mingi. Napesi merci pa ya mama na ngai mama chérie mama Jenamani famille nyonso amani mbote na bino. Merci na mon cordo oyo yaza kulamba ngai oyo yaza kufula ngai nakota na ba YouTube na bino papa ekibumba mobalo ya tonda ba forfait wananga nde mutu na lopi lelo yo na ye na jimero ya sika na yebi bien tuzadi na mois de la femme ngondo abakaji ngondu wa bana abakaji mois de la femme isa malamu lokole eza na mois de la femme yango na jingina luba mingi pona bana basi neyebi bana basi nukomi ku déclarer ha mamu lubila pe bango lubila bango na kulubila pe bango ya bango pe kuya lokula tuzana mois de la femme nde yango na lingaki na yambela bino pe ba mamoyo oyo azana jiboku na ngamu bajoyo mama tete cabbage eza tribalisme te mwana mwasi oyo aza pembe na nga mama tete cabbage bulubato tribalisme na banchi kaka na balupa oyo paza na jiboko na nga mwasi mama Priska nde yepe lelo tukusala na ye nde tukulimbola toyeba mwana bakaji propriété eza mushindu kai mwana mwasi akoki kuzala propriété lulenge kai mwana mwasi na mukolo akoki kusukula mai mbala boni lelo tusa kumona bana bakaji aza kungala chitoko lokolo basi basala ni banchina biloko nyinyo for the thing akupakula kaka oyo apakula kinda tongwa ye na mija bakisi mususu likolo oyo misusu oyo babata mina sima ya batu parfum ya ye zaba solo différent mususu oyo namona kimona mususu azana ngomi langi misatu kusangisa solo ya ye moko ya nzoto isa kuyeba na to nde lelo makambo tukukundula mwana mwasi akoki kusukula kaleso na ye mushindu kai akoki kuzala nango boni mwana mwasi na tangu ya ba periode na biso lelo mindeli bayeli biso ni ba tu chingalima ba njenika namoni bakomi kulata na ya ba bebe pampex sutwa wana Kongo kutambula usa kumona ngunzela nzela yokanisa ezana tumvia bana usa kumona na makela nde lelo biloko tuningi tukundula yango na kuzala na malopepele na munoko to foto kabula malopa na zana mama teteka bejao yepe alimbulula biso mwana mwasi na mukolo akoki kusukula mbala bonyi tongo sukwitani mwana mwasi iloko ninya liboso ya sengeji asala maloba ipana yuma mutete. Merci mamunangai malobe pana yo mamutete yebisa biso lulenge kanye mwasi akoki kozala. Merci mamu ya liboso na toye apoto lobela makambo etali biso basi mingi basi bakoma na tongo alamuki na liputa na tolo munoko sukoli te abimi libanda azobenga ba voisin azosolola na mobali. Alors biso mwasi ava osolola na mutu esengeli osukola nzoto na yo malamu
bandeko na ngai ya basi soki bosukolaka na se na biso na maboko botika po yango pe ezobotela biso ba infection. Mwasi asukolaka na se ataka maboko te abetaka mai soki amoni akosukola lati ga asombi ga na ye alati asukoli na se na ye très bien abongisi po assoigner aboya abatela nzoto parce que ba maladie comme ebele ba infection ebele ami batela nzoto na ye na ga na ye asombi asukoli. Mwasi na tongo fo asukola nzoto malamu. Mwasi asukolaka 3 fois. Asukoli na tongo, asukoli na midi, asukoli na pokwa. Avalala asali ni asukoli. Mwasi fo azala na solo ya nzoto na ye moko mobali aleki ba yoki pe solo na ye. Lele komi ba parfum. Soko tali basaki na biso bana basi 5 parfum. Oya kosala ngo papa mususu kuta sukola te lokwa ba lingette basaleli biso. Akeka ka pangusi na ye na lingette pa parfum papa fo de te papa. Omoni mwasi abimi azongala. Nzoka nde eza malamu te. Mibali pe bazotala biso na ba fo de te wana bazomona ka kitoko mwasi yango wana te. Zwa poudre na yo malamu pakola sukola nzoto bien opakoli poudre. Pourquoi tozomona ba fo de te tokomi koluka ba mama o bazosalela biso ba kisi o tatouage betami esali boy. Ba kisi wana bazosalela biso eko traiter na ngo biso te po se koti na nzoto. Eza na ngo kaka ba mascara yo somba kotiela bango mbongo. Mais mi batela ba fo de te ezobebisa surtout biso na Congo. Ba moye lekite mama kasi. Teke yo ngana zo loba pe lisusu atake na moment na biso ya basi en plus naza esthéticienne. O esali ke boy ke mwasi akoki kopakola fo de te ka na soirée peut-être ozobi mozo kende feti obeli bala osali fo de te na bien opakoli tango koyo sukole longi na yo okoki pe kolala na mascara te oyo sali lokola crayon lokola nini olali nango te sukole longi lala normal. Batu misusu mona ke na kutena ba mari de nuit ezo ya ndenge nini ba fo de te otozo sabi loko na bisala sala wana yango wana ndezo botela biso ba problème belé tout ça yango wana. Mais sikoyo bandeko nanga to changer kitoko mwasi te ezaka ba fo de te wana bani na teke nga nazoloba atake ndeko na bina mwasi naza esthéticienne nazoloba o eza bien na biso neti nga na sala mafuta nga moko na pakola mafuta mbila na pakola mafuta ya mbila na sali yango bien na temwa nini épinard na ngai yango ndenga na etizaka o ba mafuta na biso wana na tizango te mais so bomoni te na ngai za normal na simba fo de te wana te na salela ngo te na osalela ngata ke na bike na ke feti moko boye esenga kaka elongi nini mais tant nazoya na longolia ulubi malamu mama yango mwana mbadio ya yemba mascara ukundole lok moko wana me wane kuyasima chafwen tukuzwango na jime wasima lulengo yulubi usalaka mafuta ya yomoko ya kupakula moni lulengi abada baka job so tuza kuluka yango wana ya development bana baso yubache bwanya bache mayeli eloko msuso yunalingi nazwa na oyo lubi wana umoni maboku isa kukoma na infection mshindukai moni biso ba mama na bisno ba muteke shoyu tukulaki tuyibaki bitanyo ibusa kuchana misapito oni placage mwana mwasi manzaka tala milai lukula chakwa jinga jamutu manzaka wana chango na misapi nyoso 5 ngayo yunaza kuluboyu koko na bino yu mamu na bino nakulaka na maboko ya mama na ngato mutu abuku jinga eza koko na ngai ya mwasi azakula musabiso 5h du matin lukula tuzaki kukena zato na yebi kukuta mai na 5h du matin pe na 5h wana atelemi azakula kisanga mushindu ya kusukula nzoto nga na douche ya telemi pe azakutangila nge teni na nzoto wana na chilupa na munoko na biso tango azakuluba pe la kumufiofi na kanchabaluba bazawo basiba yoki pe la kumufiofi donc ujupela pe mufiofi ana asa l'action na musapi ninyo yoku nikila
tango wana ba infection mamo ya lubi isatia kito masaka nanga na kukatango malamu na kusukula maboko nanga malamu po na yebi mushendu yo lobi ya bagan mutu nyonso yebi makambo ya bagan to me monde eza ku chini ku evoluer nde yango umoni pe makambo isa ku changer tupesi pe maloba ipa ya mama na biso Priska yepe ya bakisa o yepe azana. Merci maman nangai, merci vraiment. Parce que comme ça nga makasi. Ezaka na kinte mutu azala propreté et surtout ba sa poto ba sointe. Et belé donc basala ndeni. Bon ngana beti yang maso na ngwa. Alati kaleson na al kaleson ya mwasi alongolian. Abwaki aibi ka sombe su douzaine aibi ka zanango lobi kuno sombe susu anika kaleson te aomi bongisa te azaka na ba parfum aka na léger azaka kibo mwasi ya poto non mwasi faut ko miye ba kiye mwasi mama to lo ba ilo moko ezaki na kati na ngande ba bokolanga koko na biso na mzanga tango anoteka fufu ana mso tango la muka kesokola ngamta bokolanga mama te koko na biso no akufite na banazo ambongo na okundai abokolanga arande basokolaka mwasi nde basokolaka mbali bosonga na régler na olela na oganga no yeba kiboso veni ba oka ba oga a régler na olela nini na bina zoki na sama kolo ameminga na douche alasinga nini basalaka nini basala wana mona ka babiloko ote azuka kitenza gumbe tira na kaleson ya kiteno ya ndenge nini ya propre na ko posela na sokolela yango pe nika ngona tsango chaque mois pour posela na ngango na infection te au bon pourquoi les autres comment posela to boaki aux infections infection de pour na nini te moi si ka famille ba ke nini o ya zaleli nani na osala comment na vivre pendant la journée moi si nsako na mkabe ya brosser na été basa poto ko ba brosser te ba liera nanu o to lier nanu to brosser sima mais biso na kini na mona ngora basa ba s'intéresser na brosser alors moi qui pas temps ba brosser afa na balabala mais na poto ba brosser te o biso vivre à bongo ndeti nga mona ngo bizarre nga se pena na ngoti na ma contre na muto na mkana tongo sans qu'il brosser pour ko brosser le lemo ya moi si bon c'est normal mbali mwani na mbeto ko kangane mutema avai na yo embrasser na yo na 5 heures pour ça mbali na yo parce que mbala mutu mususu pesa bonjour est-ce qu'on sentir odeur yo mzam na ronote jamais au moins que nga pesa pesa ngambota bon yo pas brosser te pour notre grand clair na yo ngo brosser to pesa mbote ndeni o comprendre et ma mususu faut ba ke ngamo na nini no sala nini place nini no kende na kota wapi na obima wapi moi si so comme ibika qui est moi si au moins que moi si mo azaka vantar azaka gaieté on mitela za moi si nati ngabo na la fière moko na ko bomona fière na taka bote te le na teka pour la mission ibika na ko ka ngote mais le na teka mombo bote mukie moi nini pona esa bande comme ça bien bino to ma bien na tefe ba olinga bino mingi biso peto bien bob ma bien le roi bino et ça biso bien et on biso to la paix on comprend donc nga dans la contre bateau ba fio ba la propreté o ka soutien moko ton lelo asongi non lobi kuna abadel soutien wana kaka soutien et to kaka ne to tela mbabo et to kit soutien ensemble peka auto kit tu vois si quand on toki wana lobi na tongo zio susu o lati o bimoke nango poison noir o bana sola nzoto wana atoche parfait sola soutien no bima o kaka so nga mbali na boya ba se belé non mutu mona yebi ane amo bali tesaka comédien ce qui moi si atima boko na biloko ya liate Poani, abi, basi ba la saleté. Taka azua basi ba la saleté. À sa confiance à moi cité. Oui, c'est normal. Moi, c'est comme on a dit la à la saleté penza. Libre sur l'exil, tu t'es pas boy. On va que moi sa saleté. Équipé t'es qu'à bon ça ah. Facial. Zoé sur ah en ciment, aux anon moins ah ce qu'on a pembe. Bon, tu vas normal. Mais ils ont bon côté. Moi, c'est pas bon ça de tout. Comprendre au moment ça kana ya makolo abongsa ngote abongsa ka maboko po ça a plaquer ab ma bien pour maboko aussi mais la vert or tombola tu vois mais makolo ne so monyango aucun kele atie folle et coquille abaxi deuxième atie 3 atie 4e tu vois moi si bon ezango eza ba maman la biso ba laksa biso te maman ta musa ko laksa ne pays yo ozana mutu makasi on dans mode tu vois tout ça maman ba torté et about fille Hollande mode et na mode le autre tika mabe na so libanda tiki mabe ne libanda na mode le autre tablo mi kusa tiki
Là, c'est normal, mais il faut que ça la carte na yo. Mutu maemba et là ko pesa kombongo tango soin. Et là pesa mo faut tango soin. Oui. On est nga ma trouver normal. Donc nga so na sokoli nga ko nisi nga mtamnene. Nga ko sokota 5 fois pendant la journée. Nena to kabul. Donc na mo ko nina ko tanga mai na sokola. Donc nga na sokota pa batu. Nena yebo pesa mai na boka na boaki. Na oki bien. Na kanta nulandi mushindu mama na biso pa kunduli. Chama kanda lelo nukuyoka alubi malamu wao bato apoto bana poto nusidikato balubi boy ezana batu misusu azanga kuzwa buyebi na bisiko ya uchi tuzaka na bitenye sike bele ya kuzwa mate tala lelo YouTube ye mpepa sika mamutekesha palo byale tupanja soki ozwangu na kelasi to atana ndako nzambe bamate ya boyesalaka tukomi pesusu musika ndako nzambe lisu ale YouTube conseil sur conseil comment yo mwana bakaji ulamuki na tongo yo zalaka na brosa danto mukolo kuyuka mutu ayoki yo munoko solo okyo luka ya lek ya ndeku na yo brosa dana yendo kamachi obrose nangu pekisi amino angu ya kusenga mwana mwasi ajingi kulata bilambo ibatu babikilani brakase suki ya mapeka lukula zamba eluku ezangi nde banyama ayebi kukata to ese botina ba teta mbika ayebi kukata to wana za kusekelo hey mapeka nyoso etutaka na solo pen wana tumoni ya mapeka bongo oyo veuillez m'excuser. Comprenez mon émotion. Moi, na moi c'est sengojosa la bupeto. Moi na baka je fo usukula na shamba la misatu na mukolo. Na seka mukojumzu na moni mwana mwasa za kukende kusukula jika mu mama lobia wa ya maye koma pasi tu yebi maye koma pasi. Kopo mi bale na kachak tunting. Kopo mi bale. Ka. Paka na sisilo. Na sepete. Bino nulanji malamu. Ndena tunyo mususu azadaki ya mai wana ya kusukulani. We mamu, siake kusukula. Ngana lupi ndena ye kubenga mwana mususu azalaki wana. Ngana nabwaki lukula jibangasi. Ngana bika yo sukula ka tuntini mibala mai. Mamu ngana sukula ka tuntini mibala mai. Na ebise ngayelanga mibale na yo wana diviser yango jisusu. Mwana bakaja yo kia baluki ataja bika mama ibo ya sakuluba na ngai. Eloko mama wana sala buipe. Yelanga leki na yo wana na sukula ye maye zalaki ye baluki ya mwana na muke ya desa. Da benga na ebise mamu. Mayo yoza kuke kusukula. Nanzoto yoza nango ikukito. Wanapusukula na bibelwani. Usukula na mapekani. Nde mwana mwaswana ke kutuka mai na tutini asukuli. Pe tuzakulu babana basi na ya baoyi bazana ndakwa mabala. Mubaji nange mwanga ta maîtresse bichidinu kwe. Akuki mate lukula buni. Nasuki na yo ya mutu eza kulumba solo. Ba uyu bakomi na ba periki bijanu periki kumutu. Yango ndebo mabatu. Petit so bakusubila tata subidi mwana subidi ya subidi ndena tongo aza kubima nango lukula mutu aza kuteka essence.
yango mamuka beji limbulela biso nanu malamu lususu pona jikambuya ba oyo yuba balingaka kukata basuki amapeka to po yo lubichika moko abuzani seseni vous comprenez maman na beno oyo amoni nazana problème en français uja nu ba ku aider ata cours du soir na kokende na kuyebango pona ba oyo yu badigi kukata basuki amapeka to ni ya kubibedu ba oyo bayebi kusalele génique to petit so bijanu kusubila wana busoto ekoti ulubi boni na pesi bino nyonso mbote nazozongela sukolo banangai bandeko na ngai ya basi en tout cas to mibongisa nzoto na biso soki omilingaka mibongisa nzoto osombi na yo biki Gillette nayebi te koki kozala ba 500 ezebele neti nga nasomba yango pake ya 12 me moko nayebi prix te osombi yango okati obongisi citron eza nango osombi ka citron na yo obongisi kuna na biso na basi place tosukolaka olali bien okati yango obongisi omoni oyo babengaka nzete ya mutozo ozwi makasa ya nzete mutozo kokotisa kuna te kuna batu babakaka te batiaka biloko te fozala kaka bongo prochainement na émission koya na kotelema na kolakisa bino ndenge mwasi asalaka physique na nzoto mpo na se na ye kuna azonga normal mpo lelo basi mingi tokóma toke tobuki mo eloko tobaka po ekóma mokie esala soki ndenge nini te alors loko eza mwana biso ya bamama na koloba kaka en tout cas bandeko na ngai kende buka mutozo po evandaka na nzete bandindi bayaka mwa babiloko ekitaka wana ekomi mwa microbe sukolango bien na bapartia bakwisi na biso awa kaka mpandi oyo kati ozwi makasa wana olekisi kuna mpandi na kati kuna etuta te ekota te wana ekoede opona mikusa ndengo kati esala te bongisa nzoto bien na mapeka na biso okati ozwi citron otie obongisi mama esili nango komitungisa tosala makambo ebele même mbala nsima soki mama mutekesha akobenga nga lisu na émission oyo nakolakisa bino ndenge mwasi atelemaka na niveau nzoto na ye asali baphysique ya nzoto abloke kuna kangi mama nde nazoloba boye soki osali yango mama okopesa nga raison moko boye soki mama mabala napesi bino mbote mama Francine mwasi ya papa Joseph napesi bino mbote eloko nazoyebisa bino basi ya mabala telema bloke nzoto na yo osali physique kuna mpe ezokanga ntango papa kokota ayoki malamu tukulanda ndenge olobi wana nakanisa baza kuyoka balandi basi misusu bayebi toke meme na mutolu na biso oyo basukolaka mibali oyo tuza na bango ikomi na ntango afeti aza kulaka yo boye aza kulaka biso tubenga kulakasi aza kulaka koma na mutolu solo si mutolu mpe basukolaka uzwi jiboku na yo kutiso balolo sukuli yango malamu ndenge naza kuluba boye baoyo baza kulandanga nusala exercice wana zwa musapi chana tolu na yo balula chana zolo elumbaka makasi napesi mpe malobe pa ya mama Priska ye pa limbulo la biso mpona baoyo baboyaka kokata mwana oyo mbalo ayembeli biso kata fumbwa seza mate ya mobimba fumbwa akuja to eza mate ya mobimba yemba wana ukata ujuleja ko nakisaka na mushindo akukatela fumbwa mama Priska anshu amba pe batu yoka malobo yusa. Merci maman. Au monde de mwasi soit ça na ba poil wana biso bien masasamba soit ça na masasamba en tout cas to che pas fou maka so masasamba
donc moi il faut longola kama sasa mbokati ba pona so mapeka a pe na sena biso basi neti ngala na kle ngakolo bana awa makambo nyosu na sala makambo wana na kolo makambo wana awa mais ko ezala ngo émission na ngawana te na ko bana misango bongo te ponga ngota ngelo na kombo na pona à l'aise parce que awa ez émission na ngawana te bo comprendre ngai ba fan na ngai na ebiki anga atang eloko na place na ngo se ko mlo ba liboko na biliboko so maki elikona kendra likolo kata basasa mbana ngobi pas mi biglet dans ngo ba tibi razo pe koma ba tibi wan pe da makasi osi ba tibi no pa ko longo te mo 5 minutes no zelo mbano tibo au moins que comme kovo moya le kata ba kovo papa kata ba luba excusez nga maman o kata kovo moya propre nana kamera na ngamo mo wala linga kata akata ngo me atike dingwe au moins dinga kata sugi na akati parti musu abongo ngo bien atike ngo kisa songe yema benga ngo dorko. Donc, atika la bongo. Azani awa na se, ani na ba poil te mettre place moi atika pa comme mula ka ngo pe suka mlai. Eza yete mbali nta lingi bongo. So papa linga ngo soigner ngo. Poza mbali so linga ni mo sakata na ba kunja. Bo excusez nga lo ba ndeti nyoso no ko supportant te. Amba kaka tu ji. Mo ba mso ko supporter mo sakata na ba bilo na se tika na bilo na ngeze. Bo mbala bala yo. Susu za marié. Mo ba so ka bala bitika ngo se ke soigner ngo kande. Yo bongisa nkande lo bake na obongise loko na mbali na lingaka obongise lo na ngo bien obongise ngo bien mbaso yebo ko solote au ko loko te so ka linga ko kata prendre nga bien ko tete ko che siso kwa likolo tika bongo madusu ndimi ndo kati ko vona ndoki te bongisa ngo bien ila pena spet mbam so pa ko mano bwepe asalio makambo obasala mo sambali te apesi o kambo to ko ngo bilomba bwe atem te oza mwasi zo kambo kaleso moi c'est contaka moi je me scène kaleso na ewana uka mwindu likoloka eza la propre siko alongwa na scène aw scandale ona ko mi boma munda akoma ta kaleso noir ngata ka kaleso noir po okukonika te donc moi si sonné dans la kaleso na sama kolona na soutien na bongisa nzoto na yo na sama pekano na suki na yo na minu donc biloko ngo so moi o mi yebe kenga to funa sala ngo on m'a dit que journée bi na sisi msanda na ngala ko ngoko nzoto nanga oh yo matumza okote dusha o meli o mi bongisa fo mi yeba na osala nini na okende wapi na o le osala o yememi nga nini yo matumza azandumba azakandumba afuta ndaku nini azamwa mo afuta ndaku nini oh asa moi site mba nsaka beke mboka ta mona ke propre asa bien mo so asa propre ya zwako nga kabela dans mbona remba lebele o le capable mbla zumbongo pa na kabelio ya zwa félicitations na ibi nga ite to lingane beso pete mais na zumbongo na kena liango poni po mo lo mo ai c'est pesi ngai nga ko tika suki bota 3 mois ta 4 mois pere ki no ya mutu na tira te po pere ke masolo so kolango te tango zo yo tie olongo lo déposer nga pa na suna tie tout za batu moi tout ça là tout ça la batu ndengi balubi wana tuikala bantu tout ça la batu uza kulelo te banda papa bimaki ya yo mbaja komya ke musala akuzonga jisusu to po ilongi kako yo alamuka kya chikaki yo na bulalu kaka yangu tangu akuzonga asa kukuta yo nangu wana mushindu kaywana uza numa solo matokita o matokita pa kusuka wana to yangu tenyu wana kukende nangu china kambela akusukula china pokwa mbala mo mo bola ndila ola tane bien mamu mbala mo ndila ola tane bien abongami na ye avec son zo kuna kuteka na même so bali tsaka be molongi so ko bali ete ke suki non so bali ete ke suki so continue ka bali ete ke suki te fo mi bongisaka mo bala ibika ka soutien bana sombele yango mwa wana kuna deuxième mois troisième mois ka soutien moko wana akubayo kepe libanda bakutu mo chinda soutien lelo ya rouge le batele ya vert le pneu au chocolat mama ndenge zawana na ya 200 francs isaji ipa ya mama bijuna kapela wana pona bana nanga chisansa na putu tuluba kutu topo bangu pe bachindela kabiso skoyo na mituni baza kuchindela biso bango moko bayebi kuswanya nguto mukolo mususu ndangambila na mwenye sika baza kuteka ya tumbula bwa baya baba wana yebito soki tangu mundelu wana yokaki kaka baza kusala balwe alunguli yangu kaka kochisi na balo
mwana mwasi wana aza kupona oyo mususu aza kupona aya kutombola mususu boye cha makanda mamutete anshamba pepe ngakutu esina mona mususu na makila ya règle na ba pete blanche na tuninga ya lobi na pesi mama de raison en tout cas vraiment lokola Betty Betty Nton atikala jamais rolata tombola bwaka yenga ka sombi ne déjà oza dena ba étiquette pour amona na etina mote ala tango po banda to mona na ba règle bongo en tout cas ba isa Betty Nton aboya na ekolata en tout cas biso ba mama na biso ya awa na oya poto tozaka elo moko to luka to bongisa tozala propre na ba sous-vêtements na biso éviter ba microbe ma makambo ebele la biso alors to mi batela pona nga vraiment namoni moyen ya koloba eza vraiment te pona bandeko na ngai na lobi kaka to mi bongisa na pesi mama na ngai Geneviève na papa na ngai Edo Aman famille Edo nyonso ba Aman na pesi bino mbote bele na bosante na pesi papa Joseph mobali ya mama Francine na pesi ye ba mbote bele mama na nga na lingi bino mingi ya bino yango wana na bambi bino saki ya ba mbote bozwa nulandi mamukabeji mushindu ya lobe bana bakaji tuza kufinga tu tuza kuloba mateya barataka ngoto koki kurata ngo na bisika mususu mais na bisika mususu pen ujibu aku rattraper ujibu aku rattraper na yebi cours du soir na kukota mwana muka joyo balobi oyo Betty chono na Afrique du Sud sika kama mateya na ngai yoyo mukolo jinga kya bala ba mateya na ngai yoyo talanga lelumamu na bino kununa naza kununa to kutula pe naza kutula to ayebi kutanda mbetu na ye malamu ayebi kubungisa chambre na ye malamu ayebi kusukula nzoto na ye malamu pona simba kijiteya ndele lwa vandi na ngwende na ye na feki da site bajimero mususu ekuya bajimero ezepele ekuya pona ngonga nuyibi YouTube ngo malamu pona ngonga masolo kitoko esaje ekuya même pona ba papa tupupula tu kaleso ya ba papa mwana mwasi oyebi kusukula ba kaleso ya mubaji na yoto ba papa pe bino pe msu nuyebi kupangusa to ukukende na nzongo uchikyango na kaleso yango peza na kati tukupanza ngo na mbalo ekuya bana bakaji bango pe bazana ba eza pe na mibali oyo bazasa jite ya somo ya suka bajibero mususu ekuya na pesi nanu maloba pa ya mamu Priska. Merci maman nanga. Naokino bien moko. Joyeux anniversaire à toi maman Tété. Mbotama elamu. Et ça linga bien moko. Rappelle mbotama le 20 max. À bientôt dans 5 jours donc presque à kumbelinga botama ça linga bien fort. Merci na ba fan nanga tout, merci na bino nyonso. Na bi ke lo moninga boye Moninga boy, sinon les capés année les gars non tambour non partout. Bambote na bien sur la pesa mutumbo tete. Bye. Bulanji dengalo bia kupesa mutumbo tete mais asa couper pas jiboko. Ouais, puisque moi ni anyeu. Bon, nakanisa nulanji na bengila kibino ba mama na bino tete kabeji ni Priska bango wana nulanji makamba lobi ba fingi mututo isa simplement conseil. Oyo azana matoya tusuki awa na kanisa numoni ba mamuna bino lukule zadaki mwa ya femme oyo na chiluba tubingi ngondo abakaji mwa ya bana basi nde na benga ki ba mama na bino numoni oyo tu partager na bango ba fingi mututo eza jimateya
nakanisa Nancy kumbu yebi ye malamu ye pas za pupula priska ye pas za pupula alobia mamu yo émission na yo ya ba mama nazumwa ba frère bulanda kaye nakanisa boku sepela ba jimero asike kuya wana na pesi merci mingi na famille amanyi mubimba mama chérie na ngai mama Jene amani papa Edo amani babisu na bino bana matadi nyonso la borne matadi mon pasteur Weru Maurice na pesi bambote bele wana na moni muto munene dada misenga mwana ya acha mega na ye na nini na nje alubima muba mego isaka kapona yo dada misenga na matadi bambote bele intercesseur amunene wana mwana mama jibanga na yezanga kato utajia bilongi na biso ya famille niki mwaji ilunga na nanu chimanga na kitambu yepaza kusala propaganda ya munene oyi bumonya tongeninga ya madoyo nazana nango na nzoto na benga ke ciseaux d'or ye wana uzana posa kutunga bilambo bengi kaka na jimero wana uzana posa soutenir mamu mutekeshi o mamu ba français na yo eza ku compliqué u bengi cours d'histoire eza na kukota to ku parler o mamu mate ya far ucheka ka visa na yo anje mamu na kuya atane chopi mate ye kukota bye numéro na ngaye numéro wani ezaji 089 71 61 854 nanga kina lubango na chiluba me 089 71 66 854 nde numéro ya mamu mutekesha ngwana bye nuchikala malamu nalingi nanga mot de passe pona banda kona bige. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop.